Likambo nini yango boye? Sisi kosantiro yoka yango. Tati wata azopesa nga mpe azokarese nga mpe. Soumise moto akufa na bandaka nazoleka njeloni. Nzambe na nga nini yango ata yo moko osepelisa liya lelo. Nazosala bitumba te, ndi mosantu mama mapesanga na ndinga yo. Toke sikoyo otuni, otuni. Bazokabwana ngai yei moto ya minei, bapesi moto ya liboso azwi, ya mibale azwi, ya biso azwi. Nzambe akomi na tuna nga o yo ozwaki deja. Mami. Mona mulungi nako. Oyebi nzatu na ngai oyo nazolota. Ya mama na yo moko atika na bandundu. Mama nani atika na bandundu? Ya yoko. Nga nasala nani mpo lokamta kisenga bina te na ndako. Nga nasala na pasi ponga bando ofina eloko na wana. Ozofina nga na litoyi. Esali yo bien. Esali. Esali. Alina. Sisi kosantiro yoka yango. Esali na niveau ndeni bino mibale. Nakamati pongi. Namonaki nde olali. Nzambe azolakisanga, ndi mosantu azolakisanga ke atininga mwasi, atininga mwasi tobali mpesa mpe babasi te. Ndi mosantu azoyisanga ayisaka utu wene ndoki na ya ibani ofinanga eloko na te olamnanga. Tala niveau moto azolota mwasi ozopesa bizi nga kutu nakolota kanda tati wata azopesa nga mpe azokarese nga mpe. Nganingako. Bongasangalaka. Nayebi biso gsm. Mama tika mpe Soumise moto akufa na bandaka nazoleka njeloni. Zela moko azonga mpe moko akende. Papa ezoyalinga akende me yozonga. Awumeli na kitu wana mpe ngana lipromi na moninga kwe mibali balandaka ngai mutu lokolo nokokende yolia yo. Moto azosumba lelo nyonso tu orambe pani. Nakende nanga cabinet eza problème. Soni. Sonyani nazovanda. Te bolekisi sano ndomoni sando moni. Nazovanda awa. Wana soni ezosala yo te. Lakisa niveau na nga ndenge eza, nga naza moto ao niveau biso bayo meko yo tukalanga basi ya zikiziki ya zekezeke, nga mwasi ya zikiziki. Miombi. Ya zekezeke. Ilungi mabe nani mwana ziki. Ngani ko. Ilungi mabe. Ngani mabe. Okola miombe gauche. Kazomfiye. Papa etandali ya te eza no bapia na fungola ndako tafungola kasi nga kotala na mikali. Lelo personne entre là-bas, tout le monde est dehors. Oh mayo namsakaki. Tika ye kasi avanda na ye kimia kasi loko okangi porte tika ye. Ye kota ba voisin. Nga lelo mna azosala urgent awa. Yo pusana ni ngambo mayo. Liya. Liya. Donc Liya. Mabanga kuna kawo. Oh. Pesa mama no nazobuya. Nazobuya Papa pardon yo ozalaka motema. Ozomona. Mama mama alingi mpena nini ngo na comprendre te juste. Alinga nini? Eza makambo ya bolingo ezotambola bongo. Oyo eza 2024. Oliaka boye te. Oza privé awa. Chanzi, nazobuya. Pusana ni. Mama e. Naninga te nazobuya. Nzambe na nga. Likambo nini yango ata yo Nana moko. kosepelisa liya lelo. Bayebi bimana mpe kaka te te. Asali nini? Oh. Papa totuleka ba question. Yokokanisa osali nini? Yo na mwana mwasi makaya bulikambu nini? Po aloba na ngake liya aza kuna liya ya mokebi atuna mpona nini? Okelaka likambo mpe likambo makayabu. Likambo wana ntango na ye nango otiaki yango te. Soki nayebaki yango ndenge nalia te. Kobakanga bumsu libakala yeila. Yo bifusa. Tolo libumu. Te bosala te bosala. Liya. Nasali nini? Olikobamba nga nasali yo nini? Nasali yo nini? Udiabulibiya Nasali repetition, nasali yo nini? Nga naza mutu atansi. Nasala repetition. Nasali Nga nini? repetition na matoi na nga ata yo Nga tina matoi na yo. Iye bominga mpenza. Nga babinga na imbangu. Mabangu na kimbangu yanga nini ata yo moko. Mona nga na komi kimbangu eseta yo moko. Nasala repetition. Nasali yo nini? Na mvingila ti. Nga na buyi. Chanzi. Chanzi. Ah. Nasali yo nini sanzi mpo nini ozanzi ngobumisanga ai sanzi mami nini nasali nga nazosala repetition Yani repetition na nzoto na nga. nateo na nzutu note nga nasimbi yo te ngai Ale tika maboko na. Le bika biloko. kasi yebitika nsima nga Mwana nge. mwana mobali babambake kombu te Ale pesa kasi. Osilisa nga. Yani mbi eloko nini etikale na yo. Ah. Mbi eloko nini etikala. Ah. O ba papier ba papier etikala pesa. Ah. Pesa. Merci. Eza na eloko te. eloko eza te Eloko nini eza? olanda yango te Ah, nakokende nango wa. Ah, merci. Oyo biloko mokili ya pamba pamba. ya mokili Nga biloko netiliza oyo te. masi ozolingi ozoluka te ozoutilize outilize wana Ezalaka na kala. Ezalaka biloko ya kala bika kotwa. Nasala repetition nazosala repetition naza mpuza bitumba te ndi mosantu seti tikos mama mapesanga na ndinga yo nzambi sandi tikos atinga minu nzambi osati nasali yo nini ozokumisa ai liboko ye kata kata ifuni Mwenige. Yo beti bien. Nga nakobeta ngo mpenza bien. Yo sala yo yo na kimbangu nga na kintwadi te nga mpenza moto akomelisali ngai. obumaka misu obuma Nakolakisa mpenza ndenge babetaka ngo yo oyebi te. obumaka misu santi nazokoya Santiri ngai. Koma nga na chauffaka. Moi je suis femme. Naza na ba haut niveau nyonso kosalela matière. Nazi papi mama na mwivi likale. Nazotya yango nia susu zemi wana epola yo nazotya yango nia susu. Meka kotya nye. Meka. Nazotya nia susu. Meka kaka. Nazotya nia susu. Meka. Meka tya nyonso. Nafanda ko ndi msanta pesi asanti po nini ozana nanapusa nango te. Nabuji. Nga nazofanda te nango wa. Wapi lo? Wapi? Kasi tike fanda nango. Wapi yango? Oyo sila sila nango ta. Nandimi, nandimi. Nasali nini? Toza awa. Tya soso natala. Tula matuku machoso wana. Chie. Lekosula 3 fois. Okewa. Oza na esika te bonga nalalaki na ngai. Olingi kolamusa bayikunga biloko ezanga motema makoloki mbango yo yo babeta ngo. Ngai nabeta bafanfare, nabeta bafliti, nabeta bapiano. Donc j'avais piano. Frite badiala yango, frite babeta yango. Tala mwana mboko. Okende kobeta frite, frite badiala yango. Frite kuyi badila. Nazoloba ya koliela te. Nalielaka frite fufu. Mwe ya mwe. Zengi. Nani kizengi? Nani kizengi? Alléluia. Fais bola. Nika bonina. Zebi de nias. Papel V. Nika bonina, zebi de nias. Ara miyombi. Mais pas na luba dingala bien. Bona matula comparaison mik ayinika dibolo nika kama dibolo nika balobaka dibolo nika te nika fere gola jazz de nuance. Parce que fere gola jazz de nuance. Muyombi. Nadaputa mtumba. Nadaputa mtumba. Tala intimidation voga. Noti mwana zokwema la Andre. Yona sala pende rêve na yeba ngo balobaka na bala yeba mo bala bien. Na yeba kita konuna na biso ko suka bo. Fort fort men. Nandimi. Okatanga likolo te mpo nini oza na mposa kaka lela nyonso. Namona ta ye mwana moko tataka mundila nakoloba makinkani mama fiodo sala mifian 12h49. Nabimi. Nake pa imbangu. Wana olingo okende susu we. Nakende pa imbangu. Kimbangu abimi nga nasala répétition. Oyeba njambo nini? Tya nanu njambo moko kimbangu. Tuyimbaka be tubetaka frite tuyimbaka. Ah. Mwe, olobaki liboso frite baliaka te. Komi ya kobeta, yo yeba beta frite. Mimi ndibula frite. Frise. Frise. Frise babeta. Aka ma frite. Wana ozobeta harmonica. Harmonica. Ezali. Aba bantu beta. Bravo. Tika evanda kimia ya beka ko. Yo sendo zwiwa. Basombela. Na nani? Mbidiabe. Wapi mbi? Mbidiabe. Wewe yambaka njema. Bokuta nelwa. Bokuta na yo na wapi? Note. Lia. Eh madilu eh po akufa elwa. Ozala penja. Mbidiabe akai kwesa madilu. Ngamu nazopesa baresi pe bene mfana lukinju. Nazopesa baresi pe. Donc wana siko place nino ni atelinga. Yani feeling yango tyelinga ya ndenge nini mpo okende kokoma na niveau ya hotel lia moto akufa kaka mpo nayebi ndenge oke hotel wana premier pas feeling ya mibale ya misato après osali nokwei kawo sikoyo omoni mpasi ya nini nga nazawa nga nazawa mpasi ya nini ozoyoka mpasi ya nini nga nayoka bongo ketelo tika nga ndenge nini oyebisa nga kende naza na eloko te ti esiko tika moto asabi eloko nini yango nga naloba yo yebe nini naloba koza na eloko naloba koza nini na mbongo te nga naloba koza na eloko te oyo oza nango eza nini tendinga lelo tozobebana nga na mbika tozali na hotel de ville babingisa biso pa ya nde kimbuta abingisa biso na hotel de ville ali ozala na mposa nasala bino nini nga lobi te ngai naza mposa osala nga eloko te basomela nga kaka sengre basomi nga sengre mpasi ya nini ozoyoka. Ndomba Ndombasi abingi nga. Ah, Marlène Ndombasi. Mariani. Mariani nalobi Mariani eloko lilinga nalobi wana. Marlène. Marianne Ndombasi eh. na Blessing Ndombasi. Blessing Ndombasi. Eh, babingi nga bazalaki na Jogo. Makama Jogo. Marquis Ndombasi. Eh. Ya betaka na Leopard na na event. Marquis Ndombasi. Eh, nani susu ekomi na event? Oyiba te. Leopard na ezala ezali wana Leopard ewani na Sanior. Sanior. Sanior oyo ya mikulu. Bakaka po yo moko kosalaka nga biloko. Eyi na Junior. Elongo na Junior eyi na Fiston. Ye na Fiston. Eyi na Eric. Eric. Après eyi na Jean Paul. Te Jean Paul, te Jean Paul aza mokolo te. Ah, Jean Paul aza mokolo. Eh, donc après eyi na na eyi na ah Fabrice. Fabrice mpe aza mokolo. Wana ye na na pe. Eyi na vainqueur. Eh, vainqueur. Eyi na vainqueur. Ekiti na winner. Eyi na ekiti na winner. Omoni ndenge esalaka. Ntango alonga na winner eye na Leopard mosusu wana babengaka wani eh. Eh. na lion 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 triomphe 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 ekiti na triomphe hmm. après ekei nani sikoyo omoni leopard leopard ye moto abuta vita ye moto abuta imani ebongo nani abota nani oyo nani eh, mazembe mazembe nani mazembe aza mwana makambo aza mwana makambo ebongo yani nani babengaka oyo nani soki babengaka nani oyo Eh, la renaissance. Mwana kutu. Eh? Abotama na batata misato. Abotama tata misato. Hmm. Renaissance. Eh. Abotama na tata tata na. Tata oyo liboso aboti renaissance. Aza nani? Balobaka vita. Eh, tata moto abuta renaissance ezali vita vita ntango abuti aboti mazembe ah, ah, abuti ye na po atiaka imana imana babengaka dorpas nani dorpas wana lobi ni oyebi nkombo wana te bongo ndolu mpasi kasi fo loba mpe ya ni signification kama ni signification signification nakoma olobaka kiyombe eza kioso koloba kiyombe te eza langi na ngai okoki kontimide ngai te boule motu bakibandunu ngai natyelaka yango bakani omudio ndimbi kolia toza bien te papa toza na kati ya nuance olingi oboma nuance Oh. Ozalaka bayombi ozalaka fiere ntango toyibaka ke frere mwana nikati bonene sebi de nuance biso toza bafamille nuance bovrement bakati nani abuta nuance muyambe gauche obie yo yo nani abuta nuance obia mama mali makiesi mama ali makiesi moto abuta nuance oyibaka te mama abuta fere boye kasi ngai nayebi nanga sikoyo olingi otimide nga nini yo yebi biso ndenge tokoli te na mamari wana makesi biso mpenza ye azolamba mikate be ngai nazoteka nguba nanoteka mikate oh. ntango tozokolanakosela makambo nini yo ozalaka te nazalaka te oh. ngai yebi ye te tuna nika libolo nikayebisa yo niyansi famille biso tokotisaka nga mutu namoni ndenge akotala ndenge yo baluki boye nga namoni ndenge aleki cwa bato baza atembi bwi te aleki cwa oyoki cwa mpasi nini elili nga nazoloba koki boye ake boye tala liya nzela tala wene nzela explication yo baluki boye opesi mokongo nga nazotala koto nga nabatami te ntango yo lobi boye nga nabwaki kudai namona cwa abimeli na porte kuna akoti atika boye ko nini yango lingaka diskise ezanga tina kepeke kizengi basulu kobaka yeila fungisili bakala yo moko kizengi yo moko nga namoni mpuku akoti bonga ne libolongo bene bonga libolongo libongo kima koko bwa bamba namonako ndenge azosala yango nasala yango ndenge nga moto namoni yosatika boye yo pesi mokongo nga napesaki elongi memba nzizi nga napesi elongi soki yo omonaki ye te nga namoni ye. Nani basi baza tembi boye te. Ozotyanga boye. Nazotia fo. Nakolanda. Nakende na ngai yanga. Nazokende ko. Kama namoni puku eleki. Abimi boye. Omeviaka bapoka. Problème nini? Problème nini ndako oyo ndire este kimia ezalaka te. Mama kobanga te ya meloka te bivi na ngai te. Bongo vino nakokende nango wapi? Bokoma ye longa aza nango na vie. Yo ti obotami okomela biso nalobela ndenge wana te. Epuis ngai napesa yo foti te foti na mobali na yo bilingalinga. Bongo yo bando yo oza mwasi mama. Te naza mobali te nga pede. Abapomi. Nga tofanda tozobeta lisolo. Fala lisolo pipa. Ipi na kati. Na kati pe lisolo tozofala pango. Pourquoi uti pipa? Zela malembe papa. Mama yokanga nanu. Ngai na voisine na bino. Ti kutu nalamuki na pongi awa. Ndoto kitoko nazolota. Nazolota nini? Bino bosusu na pongi. Eloti nani? Nazolota wakabola bozwi bomengo. Ngai nazalaki 4 personnes. Bomengo wapi? Oyo babisa mabuki? Te, bozwi, vie, mbongo. Bongo. Onye Vinde vie azokabela mbongo. Nzambe akabola bomengo, akabola vie, akabola Ye Nzambe akomokabela vie. Nde naloti na nzoto papa. Nzata mwana Wana mokolo. pana. Zala mayele. Bozwi papa Lianzi. Nani? Bana nanu. Stand up. Mama kala boka. Yana kanga muno. Ngai nazokanisa muno. Tala zizi tala lokola sana. Kala boka eza kanga muno. Kala boka fanda te mama. Eza kanga munoko. Bazali bafanda kala boka fanda. Nga bozokanisa nga munoko. Kala boka. Ngai pa portugais. Mama vanda kasi. Oye no yebi fonte. Kipodia yombe te ozobosana. Tuna kiyombe kala boka eza kanga munoko na kipodia kala boka vanda. Elingi oloba vanda te. Kizengi kala boka fanda. Bongo siko mpo loba na vanda nde problème. Boza couple. Na couple nyonso nde boza boye fo bozala mes attentes. Nango toza nango. Bozala mes attentes. Ya makasi nde toza nango. Et puis nde boza boti bobanga bofanda nde fo bozala na incompréhension. Si couple boza na incompréhension, boza na kimia. Mais si incompréhension eza te. Tozala incompréhension, toza na compréhension siko lobi nini? Na boza na incompréhension. Wana mpona nini? Te bino oza nango te. Ok. Mais toyokanaka te. Boyokanaka te. Boza mpenza na compréhension makasi. Boza na incompréhension mpo kimia ezala. Ndeti nalota ndoto awa. Nalota naza lisolo awa bazokuta masolo na bino awa. Bazokabola bato bomengo konginda. Mbongo. Mbongo. Sikoyo ozalaki bomengo konginda na yo. Yoka te papa, ata mokolo obeto mbata. Kaka mbongo yango na kaka bomengo. Yango na yo mayele eza moins. Nasali nini bana? Ozombuye ngai. Nambuye. Soki ozokomprendre te, tika ozokomprendre. Et puis libala bino naasiki te keke botambola mbala otama nzela mwasi patama nzela tantine etelema bolingani te oyo fo ezali libala mwa commission yango topesaka yango ke tate oyo na tate basolaka biale bapesaki bana po bolingo no balingani ezake chéri je t'aime moi ya boyo ezalaka te. Kasi ezaka pine wana. Nga tata nanga mutu wana osala nga tata na ye. Oyebi tata mutu nga. Jibe piano. Ka jibe ayimba musique. Nga mwana ya su. Papa chéri. Binadama. Yo kokolo na ye te mais papa mwana ye. Nga mwana ya su. Katuka. Ayebi na ye kopesa explication ye tata na bango azalaki tata moko. Mama yango te. Atoke sikoyo otuni otuni. Bazokabola ngai yeki moto ya minei. Bapesi moto ya liboso azwi. Ya mibale azwi. Ya biso azwi. Nzambe akomi na tuna nga o yo ozwaki deja. Gravité ngai aza moto ya minei ngai o te ozalaki liboso papa. Tina nga nazwi te azokopela nga te makela bine mutu elamusi nga Nzambe abuyi yo. Abuyi opesa. Oyo nazwaki deja. Yo moto asala yo nata confusion kana elongi tala. Nzambe mpenza abuyi yo. Yo so nga nazwi te nga natelemaka banda bandi natelemaka te nazali kuna okosokoya boya boye. Elongi na yo nde ebangisi Nzambe asala yo me aza na confiance. Bozokola nini? Tofandi awa. Ndenge bato bafanda. Te atuti bowela nini? Kasi nazoyopassion. Tofandi. Nga afandi na paso. Ye bafandi na paso. Bref papa, zala bref. Na mokuse bowela nini? Eza mokuse te. Naza biso lisolo. Lisolo eza ye molai. Nga nafandi awa. Ye bafandi pasi kaka. Tozosola. Bref. Yoka kasi bref yango ndenge ezeyela. Ake détail mingi ake mwa mokuse bowela. Bref toweli mpuku. Mpuku. Bolambi mpuku. Tolambi ye ta kimi nde boye. Mpuku azalaki nzilo. Aliya. Oh papa. Tufani mpuku. Azalaki nzilo. Yaza bawate mpuku. Mwana ndenge toza boye. Oyo mpuku te. Todendisi boye. Akenjela ni. Ake boye. Voilà, pourquoi ake boye? Mpuku akendaki boye te. Oyo mpuku. Bon, tukendaki su mpuku ake boye te. Yango omoni mpuku ake boye. Ye abeta mwana makasi. Eloko oyo nde place mpuku akendeli. Nga mpuku akendeli boye. Bokaba namonaki ye. Omonaki ye. Ti ozonga na mpuku. Nga namonaki ye. Akendaki boye te. Yo oza na tort. Akendaki boye te. Yoka te. Yoka. Akendaki boye te. Akendaki mpe boye te. Nga namonaki autaki na ndako na nga. Ti problème na mpuku. Amemi na ndako na nga. Ntango abimi ake boye te. Ake boye mpe te mais akendaki tout droit. Tout droit wapi? Akendaki boye mpe amati likolo na tolo ake ya sote mimi kuna. Ngaka akiti bato baye moyibi na alekaki bwa mateli kuna. Ya mpuku mpe akendaki. Bawa bien ke. Bobo kia bango. Papa eh. Oh. Etali yo te. Ye mpuku amati likolo. Ah, mati bwa sote mingi bato babengi na sima moyibi. Yaka tozwa escalier, yaka tozwa escalier.